na normalité muntu oyo asala makambo ya normal muntu asimba batu ezo senga te soki ngana yo na simba ka oke na problème na yo fo na yoloba ngo na TV. OK. Faut te yoloba makambo eza réel, faut te yoloba pe makambo eza vérité. Et pour remarquer eza na batu ebele na spiritualité, bazia ko loba spiritualité mais ba comprendre la spiritualité. Et comment kaka star moko bo akufi wa kokisa ki bikila ke yango akufi bino bozela ka bakufa bongo ya koloba ndongo bino pona ni te tango bandaka deja ko ya koloba ke omoni papa journaliste ye kala mingi te likambo ngo komele ezaboye potango eko sala mabati bandimi yoti siko yo zo ya koloba likambo na esalami deja bongo yo koloba ke o eza ko abebisa ki ba condition bon so te question na musicien mususu profane alinga bimisa album boro wana ebimi tango bimi ayembi mwanzembo moko bo koma senga mo pardon oye ba mise protocole ba kombote mais album nezo beta ti le succès depuis makambo wana salamaki soko landi vision ngo bien comprendre que ayeke bongo très bien soki exemple yo esalami nga fona zo mayele lelo ekomeli mike pona koloba ke ba makambo bo landa ba condition ba pesa bino yele kabino na makasi tokota wana est-ce que ndingi na spiritualité ndongo mona ka Joel Francis azamuta ba moto na kisasa pasteur azati Olobi na kisasa pasteur azate ba pasteur nyonso ba luka ba nyonso tozomona bango ti pasteur azate neti ba Mike Kalamba baza na maison moko ya gege na ba Moïse Mbe yango ezotinda bango na ba biloko wana deni nyu bieza spiritualité mais c'est spiritualité to yebi OK so ina lobi kombo na yebi le pourquoi na lobi ba kombo po baza na maison na ngate pona bimisa ba o baza na maison na wana obimisa bango ti baza na bombi bango pona ko protéger bango mais na lobi ba kombo na bango po nzela o ba olanda ya ko mema bango kana mabe o mona ti même ya teli kambango esalami église ekotonda kaka mobali ko bimana mibali eza eloko moko ya mabe makasi maître David na kotinda mutu na mabe abongo te même na monde na nga na sala ka makambo na nga na kopesa mutu condition wana te ponga na mwana o ba insecte ba préparer pona ko ya ko sunga mokili Mbote bozale belé bozota la biso na télé Lisanga boy mala mon émission na bino tribunal présentée par monsieur le juge autrement appelé Taylor Mulumba. Merci na ba diaspora tout au babenga ki biso concernant magamuka ka Mike Kalamba oyo ba réagissaki par rapport ya maître serpent na yamba ki na émission nanga o alobaki ki azali maître oyo asimbela ki Mike Kalamba nzungo bino nyonso boyebi tanto loba nzungo ni koloba ke mutapesa Mike Kalamba succès. Lelo na yambi bongo maître Mususu, maître David, yé aïna ko contredire mais aïna makamoko très important. Autre tigele non tant to ka eso beza nini pour comprendre tout ça la pe analyse na bandako. Merci na yo Christine depuis France et puis merci na Eric Mandala balobi soza na diamant cher o yata lolingo teka benga Eric Mandala puis na pesimbo te bongo na Mado Grims pourquoi pas na Emily Set Mayinga petite sœur à Jésus. Mwana Nzambe. Montréal, merci na yo mzoza nsimabilili au fond la plateau poto yeba ko banda po lele toza raka. Bonjour maître David. Ah bonjour papa journaliste. Ezale sengo pona biso ro yambo na plateau na biso télé Lisanga bande ko bazo tala yo partout à travers le monde na ba smartphone na bango mais kana ko yebisa biso ozana ni pe outi wapi pe pourquoi bazo bengo maître. Bon, maître David aza magicien supérieur. Maître David a salelaka magie noire. Maître David a salelaka pouvoir ancestral et ancêtre naïe. Maître David a traité ma maladie. Maître David a traité ma campagne où il est spirituel comme Bakindo qui m'a belé belé. Maître David a fait sa rabatu bonheur. Maître David a fait sa rabatu porte-monnaie magique. Maître David a fait sa rabatu portefeuille du bonheur. Surtout spécialité naïe.
kodia ya famille pour wana eza ya ancêtre ya biso moko. Maître David aza maître spirituel, Maître David apesaka bato oyo bato bazoluka surtout na nzela mindele. Maître David na koya boye na YouTube, Maître David ayaka kosala publicité, mais Maître David ayaka kopesa message. Message à Maître David ezali pona bandeko nanga nyonso baindo. Na lakisa bango nzela nini bakoki kolanda po bazwa solution na makambo oyo ezo déranger bango. Oyebike to ça na bandeko ebele bazali bandamboka, bandeko ebele pe bazana kati ya mboka bazana ba problème sérieux, mais bazokoka kozula ngo solution te parce que nzela oyo bazolanda eza nzela na biso te eza nzela ya bamindele. Mundele depuis ba ancêtre na biso bakoko na biso mundele alinga biso te ti lelo mundele akolinga biso te. Donc ba science ya mindele bozolanda bozo so solution te parce que ezanzela na biso te. Yango Maître David aye na message pona kolobela bandeko oyo bazali banda mboka na ba oyo bazana kati ya mboka bozonga na pouvoir ancestral po ba ancêtre na bino bazoyoka kolela na bino na ba besoin o bozana ngo batebele bazolela nazaki na posa boy nazo bota te nazo kufela makambo zo tambola te bandeko bazobala te. Pona nini solution zozo mate bozolanda nzela ya bamindele bozonga na pouvoir ancestral ba ancêtre na bino bazala na pona kopesa bino ba solution na ba problème na bino. Merci na bandi bandeko bayokyo ozana tribunal c'est-à-dire oyo kosamba mituneza yanga ba réponse ezali ayo. Merci. De comment aloba na tuna bino pourquoi mikolo yo zaka bato ya bandundu nde mutu bazoyaka na makambo ya magie et plutôt ba Congo bazoya na makambo ya magie. Bon ba Congo neti na makambo na biso oya spiritualité. Et koti makambo ebele ezala bato ebele aye asombi démonstration ngo moni Maître David na onte kaso ba démonstration te po ba ancêtre ba pekisa inga po ezokota sa confusion na bandeko o ba olanda biso. Très bien. Ba Congo eza centre ya RDC. Parce que toke nango nanu premièrement génie des puissants, de tout puissant na kati Afrique. Bengo Mbengo Congo central. Papa Kimbangu Congo central. Donc Congo central est la source ya ancêtre na biso, place force et spiritualité na biso et bomban. Mais eza na bato belé bazo ko bima sur Congo central, ko ya ko lobela bato ke ngai na zaboye, nzoka kati nango azabongo te. Toke na papa Honda. Okay. Congo central. Sauf total pena ba prophète makasi, kolega kutu ba pasteur na biso ba bima, ba bimela mingi na Congo central parce que eza base. Au moni tango papa mama ki panvite azokufa bazo tumbaye na mwana na na Mukongo. Alobaki bien que mwana oyo bino bozo tumba na Mukongo na lobi bo tumba te mais bo tumbika kanga na mwana. Akoya ko bota malisusu na Congo ya kati. Okay. Po na série wana Congo nyonso ezalaka Congo moko. Congo Brazza, Congo Kin na Angola ezalaki ka Congo. Chef nango kombo nango ezalaki Ntotila. Yango moni babenga kango Congo dia Ntotila. Tango bazotumba mama ki panfita lobaki mwana obo tumbanga na ye na Mukongo. Akoya ko bota malisu na Congo kati. So totali Brazza Congo na Angola biso toza kati kati. Yango moni mwana abotama Kimbangu abotama na Congo ya kati na mboka ya Madimba. Très bien. Siko yo toza kati ya secte ni. Nazo salela pouvoir ba ancêtre na biso. Nazo salela pouvoir. Ils ont un combo. Quand tu combes dans les magie noire. Ok. Voilà. Ndenge tolobaka magie blanche, magie noire. Nde mundela yeko kabola na bandenge na bango comme aussi c'est comme lokola nini rose croix. Et comme lokola o ayam et kabomi na ba transmet bango ne ba salela ka magie mo. Très bien. Na lobaki na rozwa bino d'abord tout solo na bino. Parce que ba pasteur et comme c'est difficile ba ndimela bango compte tenu il y a un de confiance magambazo ça. Merci. Mais bisika nazo kene na banze mandeko ba comprendre malembe. Alors mais ko yebisa biso est-ce que na ba secte na bino bon dimela Jésus Christ. Te ngana ndimela na Jésus te ngana ndimela Kimbangu. Po yende asa prophète na biso. Très bien. Parce que na sima ya kombo ya Jésus, Bible yeli biso e côté ya biso coutume eza. Ba Bible nini? Bible o moko to Bible ka o ya ba chrétien. Bano ba coutume eza mabe. Yango ba te ya biso na be église. Dans verset nango. Verset nango za. Ba pasteur baloba bo ngako tunatanga na Bible. Tezo bandola na ngamba Bible. Depuis na botami pour Maître David pouvoir salela. Akena ko yekola ngote. Maître David a botami na pouvoir o mama nzoza tikeli ko. Si je comprends bien. Abota papa na ngako mone zaki mama nzoza. Yo lobi bonimela Simo Kimbangu. Simo Kimbangu ya za prophète na biso ya ba koko depuis ba ancêtre ba ponayi. Alors selon yo Simo Kimbangu akufa to azali kana bomba. Mutu nyonso o azana kata spirituel
spiritualité ce qui a kufa comme ancêtre OK a comme un peu ko représenter ça peut na ba musu ndenge bazabo ba belela rapé comme Michael ba invoka kai ndenge pe biso pe to ça ce qui ancêtre moko ya makasi a kufi a comme pe ancêtre a comme ko servir biso na monde esprit juste ba takeo na ba démon le belé comme Simo Kimbango ils appellent impact makasi. OK. Et aux akutu makasi nga kutu ndena nabo ils n'ont pas pour de moi attaquer pour na puissant. Mais pour na puissant. Puissant. Merci. Donc maître David et lokazo lobeza très important surtout na bande na biso. Au moni ndenge mboka na biso ezaboui. Po ebonga. Ezosenga il faut to soit indépendant spirituel. OK. Pour physiquement ebonga. Au moni ce qui par exemple na spiritualité mundela zokamba. Physiquement to za na force. OK. Eza lokola ndenge ozabu ozaniti na ningi na attaquer o mena moni koko moko za na sima na ifotika. Yo moko yebite eloko iso épargner. Moko yo zo esprit makasi. Koko te nzambe te mais koko mutaza na sima. Ba ancêtre ye moko Jésus tanga mataki na ngomba belelaka ba ancêtre na ye. Nzambe azali o asali biso mais ba ancêtre pe bazali. Baza wana pona ko défendre biso na makambo. Ce que ezalaki que Jésus fala belelaka nzamba kita. Mais na montagne Jésus abelelaki na yebite ba. Parce que pona nini bino de bolo ba magie noire boza puissant mais comment est-ce que vous évitez liwa te beaucoup faka te liwa eza pona bito pona muntu nyonso si là on a puissance en nzambe zo le kabino te biso ndenge maître David azaboy akoboya nzambe te mais aboyi nde Jésus ezo to kopelo mona loba nakoboya nzambe te po soki na boyi nzambe bon na utapi. Donc si on comprend bien pour nayo Jésus a représenté absolument rien. Bon de baloba que Jésus a pour aya ko ôter ba péché à mokili pour que biso to zo vie ya sika. Pour nayo zo sikizani. Pour depuis vie bande za ka vie. Ti lelo za ka vie. Depuis Jésus a kufati lelo to vivre ka ndenge moko. Depuis kimbango akufi to za ka wana. Et là on est zo sala mabe to zo pe sa force te na ba ancêtre na biso. To zo pe sa force te na pouvoir na biso ya pouvoir ancestral. Même bande ko na biso bazoluka ba porte-monnaie magique et pas ba mindele. Au mona ke ba yo pe ces conditions. Que au mona ke OK luka parfois bonheur mo ba biso bimana na mwana. Mais eza na pouvoir na biso ba ancêtre na biso jamais koko akopeso condition ya passe koko moko ta lingaka passe ya mwana ye. Très bien. Ozolanda mais mundele tellement ba lingaka biso te. Azotinda o bimana na mwana nao. Très bien. Ozomona. Donc condition comme il passe mwana oyo boti et comme il yo passe pourquoi a kotu soka na kata libulu o eza makasi. Orolanda pe source ye moko apé sur condition ça la ngoti. Très bien. Ozomona. Donc pour la maître David, to pesa na nous force na pouvoir na biso ya ba ancêtre, to pesa ba ancêtre na biso force parce que bazar pe fort. Pour ceux qui bazar qui forte, ngambele munela utate aya koluka pouvoir. Angamona ka pouvoir na bango eza forte biso eleki. Mais auta kuna kata ba koko na biso ba ancêtre. Ti lelo soko za na art antique, même incode. Soko lobi ko ete kango premium sur osenga ba pesa. Très bien. Mundele. Pona nini eza pouvoir eza fort. Donc toza na force ya kosala oyo mundele asali plus que pe o mundele asala. Voilà. Ozolanda de yangona maître David aye pona kozongisa ba yindo nyonso na pouvoir ancestral boye banzela nini bokoki kolanda po bozwa ba solution à ba problème ils ont dérangé bino ils apporter monnaie magique ils apporter fait du bonheur ils alankodia ils ont ba problème na famille ils ont ba famille belé na minute papa journaliste makambo itambola te voilà ba mibale ba zo misala te copie itambola te même misu baza libanda mboka ozomona ke azana poto mazana eloko te ba kopa sala ke simba kate musa simba mbongo évolue kate makambo ne itambola te ce qui est za ba koko tokoka ce qui est za ba noko tokoka mais ce qui est za ke bozana nkodia muntu azwa ngote yango ekanga makambo tokosenga te peso yango po famille fongama mutu no ça na posa za mpe. Voilà assez que bato ba remarquer mikolo ezaka bino ba maître spirituel de bozole kana ba TV mingi depuis makambo ya kalamba et c'est passé parce que bon monique ba chrétien mingi ba kimi na ngambo ya nzambe bino boko mikolo ka ba chrétien bele voilà ba kimi parce que ba monique ba passer ba aventurer bino bolingi bo profiter na ba na wana nzambe po bo kosa ba onde ozo kosa ba ona makambo o kisi encodia porte-monnaie tout ça nzambe ko pesa biloko wana te foka bino bo pesa ngo te pouvoir wana euta epa na ye moko euta bana epa na ye moko nzambe bo nzambe azana pouvoir bo masantante mokile tembola bongo vrai na faux et ana bato mususu bazotambola aza maître mais aza ne maître à faux et a mundu mususu aza maître à vrai de lingo loba te ke photo ko sa ba chrétien non nzoka mambo na loba atanga te soko ke ata epa mwanda ntemi akolobeloka makambo ata ke epa na église ya Kimbangu akolobeloka makambo ke fo bozonga na pouvoir ancestral po bo pesa pe force
na pouvoir na bino pour épée ça peut force et pas ancêtre ba téléma. Très bien. On dit que même minute so to lebi que to téléma to réagir na lo mo tolingi to telema yo ka hotel mi biso to tikale ozana force tiens nzoka force ekozala soki to sangani inyo to kemba la moko to kopesa force mais suko ba misusu bazo mi pesa na côté ya Jésus ba misusu bazo pesa na côté kimbangu ba misusu ba ndimela ba côté eza kindoki soki to kena coutume ba chino ba sala la coutume na bango ti lelo to kokena ba maison ba ndie bazana ba singa na bango ya rouge mais biso abaye côté ya biso o coutume eza kindoki c'est que ba chino nyo sa ba kokota na bango lola te po bango ba sala la coutume yango bazo inventer Ozolanda sikoyo pasteur wana tei coutume za mais soka ke bala ba meminta ba memi bansamba eza coutume mobimba ya mwana donc pona nga na kisasa pasteur azati donc il faut ba bandela lisusu ma pasteur malam boko ta na bino na ba église des noirs boko makote ya na bino ma pouvoir ancêtre ndenge maître David ayeko pesa na ye enseignement ayeko pesa ne message boya ko pesa na bino message pour soki to sangani to ko pesa force moko boya spiritualité pe to koyeba ko sunga même ata na kota gouvernement. Très bien. Merci Bandeko Bokota. Numéro za ofongwama. Benga yo mtolingo contredire ndeko. Benga sokota sikona makambo ezali très sérieux. Na yambaki maître serpent. Ah on a plateau nanga lobaki azali maître oyo apesa ki Mike Alambai pouvoir rekoma na succès. Oh biso nyonso toyebi ke Mike Alambai akomaki pasteur il y a même pas longtemps. Ba 4 ans 3 ans et demi il a passé succès depuis longtemps. Donc contradiction. Selon yo, Ndongomoni, Maître David, Montouana, est-ce que Marambalobi est seul parce que yo pose un mot à côté na banc. Azan a raison, Azan a tort. Bon, premièrement, Nakoko t'as vraiment mingité makambo naie pour bon naibité. OK. Na normalité. Mais pour Romona on a. Oui, ya on a ngina loba. Na normalité, muntu oya sala makambo ya normal. Muntu asimba batu. Ezo senga te soki ngana yo na simba ka oke na problème na yo fo na yoloba ngo na TV. OK. Faut te yoloba makambo eza réel, faut te loba pe makambo eza vérité. Tango yo bazotu na yo ke yo pesa ki ane yo moko muto pesa ki contrat oyebiti. Ozolanda, ozo kopele lo mombo. Pona nini okoya koloba na écran ke intel nde na batu oyo ko sali la publicité po ba benga yo bakoza na bobangi na ko benga o potango bokokuta na mo problème na kati ya musala na bino okoya ko leka na TV oyo ko dénoncer kombo na ye o monteke ko bangisa. Très bien. Mpoka ba Mike Alambai pe ba batu moko boye ba landa ka penza makambo akoya ko kangiso pe po makambo zo loba ezo sala boye ozolanda na normalité même au Simbaga ou pas. Si vous avez un problème, vous avez un problème. Ce qu'on a remarqué, et dans la bataille na spiritualité, basé sur la spiritualité, mais vous comprenez la spiritualité. Et comment star moko boya kufi, wa kokesa ki bikila ke ngo kufi. Bino bozela ka ba kufa bongo boya koloba. O te star moko boya sali boy. Après yo nga mutu nde na sala ki yebo. Non mino pona ni te tango bandaka déjà ko ya koloba ke omoni. Papa journaliste, ye kala mingi te likambo ngo komele eza boy. Otango eko sala mabati bandimi yot. Siko yo zo koloba likambo na salami déjà. Bongo yo koloba ke o eza ko abebisa ki ba condition bon. Donc si on comprend bien, yo za tout à fait d'accord, on a été. Bon, pona na Olanda bien, pona ndengo lobeli nga na landa ke mission ngote yendo mutu yebisinga. Na landa ke ngote mais pona bongo naza vraiment été d'accord. Na minute spirituellement, au senti pour moniper. To simba bato minene. OK. To simba bato. Alors yo simba bato minene. To simba bato ministre, oui, ba député, bato musuku bazali banda mboka ba musicien après ba ndenge. To simba ba lolenge ni. Spiritualité faut za la monte faut za na kati. Na nzoto no faut za na spiritualité. Faut yeba o ezo sala mana o ezo mona na te. Pour biso to za ona to zo longola. Makambo ezolonga na vie spirituelle to mema na vie physique. OK. Ce qu'on faut déjà contacter na vie spirituelle. Na ko vanda pe bonatel journée za mabe na tel na nzungu ndeni potion. Nzungu ndeni. Papa, ko bimate lelo. Ko bimate lelo mabe eza kitsa musala kende chanzango. Bon mona kana bihobo ayena kiti ne mususu. To ngato takena kiti me te. Omimoni. Ce qu'on simba neti musicien. Ezo senga il faut ozalaka na e par rapport pour le succès. Pour ce que bimisi album, faut ça la succès. Faut bozala naï. OK. Ozo mon blanda. Ce que pona nga makambo na pe ezo sala matro. Maître David a claircir batu likambo moko est important. Pona nga eza makambo ya mindele bazolanda, yango ezo pesa bango ba condition wana. Ozolanda. Yango moni Maître David a ekoyebisa bango bozonga na pouvoir ancestral. Okuna boza ba condition. Toke na exemple, te lo balikambo avec exemple.
biloko balanda ya ba science wana États-Unis so tolandi déjà toyebi ba musicien munene na États-Unis tomonaka grave mais omonaka sali clip moko boye azami tout eza ba condition ya maison tango ye asali yango ekomatisa ye pe succès ndenge euti kuna ne ba voyage ne ba côté ba certes na bango nde yango ekitisi makambo ngo tina Congo Ozolanda so tokeneti toloba neti pasteur Moïse Mbiyi na aza grand temps matambola kutu na cortège soki par exemple ngaka esa likambone moko boye caméra ou bien téléphone ngo ekozala wapi po filma Ozolanda mais soki ebimi eza par rapport à succès ndenge bozo talela ngo ndenge paye pe succès zomata omoni likambo ngo ndenge za so tokeso na musicien mususu profane alinga bimisa album boro wana ebimi tango ebimi ayembi mwanzembo moko bo masenga mo pardon oye ba mise protocole ba kombote mais album nezo beta ti le succès depuis makambo wana salamaki soko landi vision ngo bien comprendre que ayeke bongo très bien soki exemple yo esalami nga fona zo mayele lelo ekomeli Mike pona ko lobake ba makambo bo landa ba condition ba pesa bino yele kabino na makasi tokota sikoyo na sujet mususu mais ngana tuna est-ce qu'il arrivera déjà ko envoûter mutu pona mvote mutu maître David aza pona mabete maître David aza pona ko bongisa mabe ekoma malamu deni mbama okime kote wana aza pona mabete c'est comme ça c'est justifié nelo mo te elo eza na ngote wana ya ko justifier au moins ce que par exemple yo ça passe oye pas maître David na plus porte-monnaie magique comment payer ba car comment payer ba parler aux l'aise eza jamais kana facilité ka boyiga mutayi spiritualité mondele déjà soka sala ngobiso tuza force koleka mondele to sala ngo ya moyen kitoko po makamba nkode bande pa na biso mondele la sanction so porte-monnaie abimsa mbonga sala vie pourquoi babola baze belé boko pesa bangote ah voilà et je sais nga faut contacter maître David pose donc pour ba pesa yo faut ba contacter yo ndo le to yebanité na ya opeso ndeni ndo mona ba tunandela na c'est que na pesa na ngayo te nga sengyo te na lobi c'est que zo senga fa mutu senga bana pesa o bazana nzela wana o mona ta bat ne ba souffra zo porte-monnaie o e ba no bote faut asenga monte na ngina peso boy bon so ko pesa ipa boy faut ya ko senga ce ka sengi volonté wana déjà souci wana yango déjà komami pa ba c'est tuna ngeza yaki est-ce que ou envutaka pe bato te ko envuter po mutu asani yake ekufa po ba envuti meze ebele na ko envuter po bima bo ba tutu na motoka na ko envuter po bo bundo beta mutu likofa na pe exemple muntu moko aza azuta mususu eloko na yo yo siko ngo apparaître pas na ye kuna to oboma et to sala eloko mo mabe c'est possible sala yango c'est possible ya ko boma te mais c'est possible ya ko paraître o mona lo moto loba ngana yo to na problème o luka likambo mo ngana simba ka naza maître spirituel tant ba bengo magicien supérieur naza na facilité au sala voyage d'esprit nako ya pe olali na mbeto inenga ye pe naza na mbeto mendako za ko kanga papa ta makambo to yoka na kiboy boy o sala te poani tala yo moko yebangi so atuka na sala ezo senga téléphone ya tina YouTube ezo senga tena ya tina écran na ya ko lobako papa journaliste aza na problème nanga yango bomoni ya ko na ndoto physique nako ya na spirituellement ke na ye pena na ndenge pena ya kindoki pena na lati pena ba ndenge zalaka naïe même si tu déjà te côté déjà dans le monde tu signé contrat on n'a pas ce que tu dis papa na ko bengi so pas na téléphone normal bon na kuta non ya na ndako très bien ndenge na zabu so na bina ya na ndako est-ce que mwanda maroye ba na magicien très bien merci beaucoup na bandi bandeko ba yokio tokende na makambo siko ezali grave o ezotungisa bato tomona kibongo Joël Francis kolobate na culte keye makambo ya homosexualité ayebi yango te. Voilà. Alors, maintenant que vous avez bande pour informer à Makamboana, est-ce que ndingi na spiritualité ndongo mona Joël Francis azamu tabamoto na kisasa pasteur azate olobi na kisasa pasteur azate ba pasteur nyonso ba luka ba nyonso tozomona bango ti pasteur azate naza na pasteur moko te okotangelanga o na ba pasteur neti ba mai kalamba baza na maison moko ya gege na ba Moïse Mbiyi yango ezotinda bango na ba biloko wana deni nuit bien spiritualité mais les spiritualité to yebi OK so ina lobi kombo na yebi le pourquoi na lobi ba kombo po baza na maison na ngate pona bimisa ba o baza na maison na wana bimisa bango te baza na bombi bango pona ko protéger bango mais na lobi ba kombo na bango po nzela o ba olanda ya ko bima bango kana mabe o mona ti même ya teli kambango esalami église ekotonda kaka atali kambango esalami yo kozalaka na succès ezo to ko belo bango donc ezo zala soki esalami biso nyonso tozotala ngo
nde biso nyonso nde tokobakisa succès pa moto wana. OK. Yango moni musicien wana autobimisa album wana ekita te pe mate bandozalaka eki dépassala makambo. Voilà, tomoni bongo na makambo kaka ya Mike Alambai na Zawadi azo confirmer que azaki na azui zemi ya Mike Alambai. Voilà, merci. Toki non na makambo nani ya pasteur wana. OK. Koko mobali ko bimana mibali. Eza eloko moko ya mabe makasi maître David na kotinda mutu na mabe abongo te. Même na monde nanga na sala ka makambo nanga na kopesa mutu condition wana te. Ponga na mwana o ba nseke ba préparer pona ko ya ko sunga mokili. Pona ko ya ko sunga batu. Kopesa batu eloko o ba luka pa bindele bazwa ngope awo. Po par rapport ndenge tozo évoluer, tozo na posa tozo indépendance spirituelle, po tozo la pe na besoin, tozo pe na besoin to banda pe ko inventer. Bon, yo bandi ko inventer te poani abo ba tsuba yo inventer. Bon belanga pe na question eza na réponse na. Ce qui par exemple bolanda mamba mindele bo kekuta makambo pe mingi. Nzambe atikenda mobali azala mobali ya mobali te. Soso kutu oya soso azanga conscience. Nanto mona soso ya mobali amatela soso ya mobali likolo te. Bongo yo mutu oyo za na conscience obimana muninga no mobile eza condition o mundela azopesa bato eleki makasi trop selon yo ozo affirmer to ozo supposer selon te eza bongo yo donc ozo confirmer confirmation nakoloba likambo selon te Joël François Mutasima confirmation eza eloko ya mabe même epa na yo kolinga kosala eloko wana te o nzamba akosepela na toujours ba Joël François kola suka ozolanda mais na ekolanda mutu msala baki epa mwasi ezalaka nango mabe te omone pa mwasi ndenge nzamba asalela ye aza auta na panzi ya mobali nyonso olingi osala epa mwasi osala na o ezosenga te ko epa mwasi ekoma mabe non soki pe mikoko oyembisa na ota te nga toza tribunal yo mto samba yo mto koloba tuneza ya yo sikoyo omoni na toucher place moko fallait pas la toucher donc bande botala yo bobenga comme déjà ko tia ko bande ko tout bobenga nimeza ofunga bobenga bomoni nyonso aloba e azo samba na ye bino na banda kunde mtu boko juger a confirmer que Joël Mutasima. Et alors normal. C'est ça non? Au confirmer à oui, c'est normal. Et pas na yo pe mobile et alors ato oboya ngo. Surtout que na question musu totunanga Mike Alambai. Ya Mike Alambai, moi aussi a confirmé que azan azeminaye. Mais surtout to landaki ba vidéo, il paraît moi ça on azalaki na règle. Ya ngo bakendaki na ndenga facile. Bon. Ce que kota ki na ndenge nini pote yebi na ndenga kokota na comme de dit les salobi que système à double sim donc so ba double sim il faut comprendre que ba bande ki liboso après ba ki na sim règle pe kanga sim te ba to ke ndepé na normal te na ndenge ya condition ya makambo na bango ya ba science na bango asali mabe mais na ndenge ya normal ape muntu ape mobali to ko coincer pe mingi te otoki yoko tokoki koloba te bongo ya koloba pona ni asalaki na eza nango normal mais mabende eza po ekomaki na ndenga condition po ba filmango ebima po succès na emata wana mabe pana bino akendaki koluka o mutu moko azosimba ye pana bino Mike Alambai pa lataka bien papa pana bino ozala mutu moko simbaka ye wana nazomona okima question na ngai pana bino soki babimina mutu na sima elinga kosembolizaka nini bon muntu te faut définir mobile abimina mobile po mobile soka abimina mobile te na lobi pa na bino na magie noire soki bazui mutu na sime symbolisaka eza mabe moko ya niveau moko kozwa tapaite jamais mobile akobima na mobile biloko wana ezokutaka epa te tozwa nano bata mwasi obimine na ndenga sima pa na bino na magie noire te na magie noire na mwasi yango na ebisio na minicho normal you know pas moi c'est ça normal non normal bon ce que par exemple na tuni ke na kotuno ke même il bo so na posa ko zo étoile ya mwasi ozwa et c'est gaga simati étoile ya mwasi po kosangana entre décor et ça déjà alliance moko to sala kana au monde na te moko bo bimana mwasi moko depuis la comment bimana momio mais makambo etambola te donc bino pe spirituellement bo yeba makambo to yebi déjà tant déjà mwasi neti aye azana posa neti ya makambo na ko chele lo moko ezaki soka bimina mobile ye chance ezonge pa na ye
mobali akomo kemba ye akomi korene soka bimi boy abima ye akomo kemba ye akomo rene eza pe bongo même pas mibali soko za pe na posa makambo wana mingi esala mana kisa mbongo esala mana kisa la ke ozano ne loko te komi na mbongo obima na basi osala la chance à basi mais opona memo na condition moko boye ke kotala ka sembeto te kokoma ko bima na bande kono mibali biso epa na biso mambane ezala te siko bosa yaka na zo to bosa ande boke bosokoli na mai moko mungwa tondenge te soki muto basale la étoile na et pas maître David na ko sokola yo étoile no ekozonga ozonga na chance normale ningi ezala mais pona ko bima na mwasi na normal ata libosa ta simata likolo likolo nde soa okasi mikote yo soki manoko ta modozo ya nzamba azo yembisa oyo zana ona jishima yo ndeko nzamba yo zane mokili parce que makambo eza mabe moi si basala epona mobali ya na mo normal eza na motika po soki bokebo inde kokoma mabe ebenda ba chance tono normal mais mobali na mobali nde eza mabe et mabe moko pe ya makasi ya moyen kutezate bino ebo tala ba TV mona makambo Joël François zo sala mankiona ko kata bato ba ciseaux ba singa rouge et tout ça est-ce que bloko neza solo réellement te wana siko eza lukuta ya ngo montage olobi wana siko eza lukuta eza montage net na kisasa prophète azati wa prophétiser amaka tobi ko généraliser te tika na makambo Joël kasi nazo généraliser na sens que au moni soki déjà lobi oza na singa et comme les gens comme prophétiser au comme yeba liko prophétique eza eloko yo yebiti au prophétiser que au moni bo na famille na bino bo kama net na kisasa mutabongo azati so to zongi e pa na biso oh église des noirs pour so to ke na église foza ngunza monto alobi otenga ngana za monto église des noirs foza ngunza okoma ko bikola net maître David aza magicien na kosala nde certes nanga science nanga na bandi pe ko former bato mais monto aza na spiritualité ya ndenge ya magie akoya kosala église te wano déborder po église eza place où éduquer bato so to bengi yango église de noir faut comme ngunza ce qu'on a tout ozongi na église ba chrétien faut za prophète ce qu'on a dit ça prophète azati Holanda wana sikoza ba aventure oh yozo ba bazana ba aventure ba aventure wana zo nasepelaka pe mingi na pasteur o Denis Les alobaka pe vérité ba pasteur na ndola nde mission moko boye alobi ote pasteur wana bakende luka mutu moko bayebise kosa ozala liboba na église po église etone bakendaki na nini na Angola papa moko basalaki eloko moko boye tango basali bo ekweyi pu papa ngo balobi 4% mbongo no ya banka ake azwango moko ayaki na kopa ngo bakaboli mbongo bien te akefunda bakangi ba pasteur wana alobaka makambo solo yango na sepela azane aventurier ma alobaka ne solo ba fatira ba pasteur OK yo batu oh neti journée musona landa be pasteur wana pasteur nino pasteur oyo zolobela wana mutasinga Joël Francis oh mutu moko zaki soti ando eti abando yo kati na landa ki nini nini messe wana ando yo kati abise kanga koto oyoka owe kanga koto oyoka oti bon prière ba tata prière mutonga koyi alamuki tanga lamuki bayebisi kanga koto zoyoka oh nazoyoka oh kanga koto zoyoka oh nakumo yoka mamoko na minute wana peka mondime moko ye papa amisa ko e paralyser ozela to tama ngona sima oh mais kama moko yo déplacement mikisa batu déplacement confirmé vena bazaba ba fantire yo mona spirituellement mais physiquement fit na mona na TV na linga ka chaîne makasi et ya Power Channel na linga chaîne makasi pour bacha ba film minga linga mingi film OK soka za na matea ni na landa matea na après on a zéro la film ce qu'on a dit oh mais muta paralysé wana aya peka na église ngo très bien qui c'est maman te ba zo big ça lelele ko mambasi merci ba abonné na biso télé lisanga baza très sérieux bazo tala yo baza très sérieux na linga bino mingi basi ya poto je vous aime bolanda chaîne na bokebi tout mais quand on yebisa biso maître yo za na famille zali so ozapena mwasi ça makasi ba yoka ka yo za mto ba kisi ba magie noire ubanga te crédibilité na webeba te mwasi na ngai bi musala na ngana salaka oh oui mwasi na bi musala osala ya kindoki to benga ka kindoki bongo kindoki za kama be to décortiquer kindoki parce que to lobi to banda sikoko fo makambo nazandoki naza magicien na nganga to décortiquer mission nga pesa bakata po to décortiquer kindoki za la kama be te
kindoki ezalaka mabe te. Kindoki koma mabe na muntu mabe. Olanda kindoki utu wapi. Au moins dans bancêtre na biso basangani pouvoir ezokende bazia koyeba pa bamindele. Yo kanga mbana likambo bancêtre obika na tika obika ndoza bono na juger non bien te. Ce que to bana no juger. Merci. Yo kanga mbana na makambo bancêtre to lo bana makambo kindoki na kindoki na bosala nini. Bolamba batina bandu. Merci. Bancêtre tant basangani pouvoir na bango bamoni bazia koyiba bango. Basangi c'est tellement bazaki na mayele ya makasi basali kindoki. Kindoki ça place pouvoir à moyen de bomba. Otuna nga question pona ni bozo éventer na esa ki bombela nga question to comme ce qu'on place en. OK. Tant ba bombi mayele na bango po mundela kota te po mundele ne ate bandi lelo ti mokili esila soko pese kindoki esimba te pona kindoki mundela kota ate nde mayele na biso nyonso nde ebombama na kindoki siko tellement eza eloko efo ezalaka ekosila te ti mokolo tokozwa indépendance spirituelle po tozala na facilité ya kobimisa baavion oyo totambolaka na butu bamituka oyo totambolaka na butu mayele wana ebima libanda ebima mokili bamona ozolanda po mundele asala eloko na conscience na ye te mundele asalaka eloko na kindoki amonaka ngo nano na vie ya butu nde aye kosala ngo na vie ya moi et puis pe eloko nyonso bainventa badesine yango omoni yango na butu ndenge eza oye odesine yango nde bokomi komonte ndenge adesinelaki yango ozolanda nde siko avant esala fo bagénie baya kopesa yango pouvoir ndenge camion ezalaka eza na monteur ekotaka essence eza na boîte mais po edémarrer fo eza na mémoire donc yango wana tokotana na makambo ezali très sérieux. Merci. Nalingina tout nom mort, s'il te plaît, répondre biso franchement. Pour ce tour le bela kindoki. Merci. Est-ce que nde bozawana na kindoki na bino nde bozawana? Boko ko bomba mutu na butu physiquement payer ça complet. Kasi motaku fera déjà na ndinga spirituel après na physiquement y. Expliquez. Sikoyo ko boma mais pas mettre David à bomakate. Nazana ngandoki mais ce que pona boma yo fona koma motema mabe ya jeune ngalaksani ye ka kabela kabiso na démontrer ngana na mayele mususu. OK. Omona ekoti ki motema mabe ekoti biso to lingi to comprendre kindoki ona ya mabe o expliquer biso kindoki ya mabe ya koboma kabatu ekomi mabe kindoki ya malamu kosunga famille mabe ekota te kosunga mokili ndenge naza boye magicien pona sala musala na be fona za ndoki po ezana ba misala musu ezo singa fona sala ba voyage ancestral ozana États-Unis na ko traiter ondeni ozana Canada na ko yandegeni nzoka Canada eza sima pale bongo fo o voyager na kindoko bimele kuna. Merci. Canada eza na simanda ko ko sa biso l'habitation eza na bato bene ba siko yo ko mona ngo zela yo zo benga ngo kokosa andaka yo moko pe oyebike ezalaka bongo yo mona na nteke mutu aza na poto asunga famille te akoti na douche asokola afongola misu bwakomi na RDC nano yoka ngo te toka na ba mention moko lobaki ngai na démontraka te na lakisaka ba pratique na ngai te on eza ba faux magicien oloba bongo mais ana émission osoko ye faux lakisa po biso to ndimo boyete yo lo ba roboyaka. Parce que tu comprends, kindoki yo boyaka peut-être répondre na mutu na po ani no boyaka expliquer to boyaka o la démonstration po ani te démonstration ezo koma ko sangisa biso. OK. Naza na chaîne nanga o na chaka ba démonstration yanga moko. OK. Ozo ba lingi ba kenotala ba. Eza magicien David TV officiel. OK. Magicien David TV officiel obeti omoni makambo nanga po maître David si na sala musala na ba hotel te o na dikola misa te nga na sala musala na temple ya munene. Temple nanga ezaka na lemba. Temple ya munene bo mona ngo soko beti magicien David officiel TV o mona pena temple ya munene eza na salle d'attente na milaka bapaya première chambre deuxième chambre Congo central pesa ba mettre nyonso o ba sala démonstration na TV ba ça faux te ezolo bakutu ki faut te mais ça skoyo qui spécialité té pour na kolaka vraie démonstration mutasengi azana posa mwasi ne azongi mutazana posa pour démoner na etonda na ngo goza su naturel te fo bino tu mo ozongi ça et puis bozana ba bleu mo ka fo bozo ba bikeko ba singa rouge répondant na mituna oyo maître David point important parce que bozo fo bozo ba bikeko ba bleu no ko net ba nganga pourquoi bozo nit mindele est-ce que maître David linga yeboy na yena singa rouge te na yena ekeko ba so ba kena ba soki na kende na musala même ici ma mindele o benga ngo musala même indele ozoloba soki okoti na temple mondele omona babouche epele baset babikeko mpe eza oyo ezoprésente nde komoni différence bino na nzambe condition eza te bouge eza te nzambe bouge eza te oui
Nzambe te lo baka Jésus. Jésus pour Jésus pas saler la matériel. Nzambe ça papa Jésus. Papa na yote. Tolobi na Bible, balobi boy. Nul ne peut passer par mon fils. Papa na yote. Sans passer. Nul peut passer par mon fils. Ariel, c'est ça non? Bah chrétien, hein? Il est remonté au pas moi nanga comme papa nanga. Donc faut les gars pas moi. Te na lobi Jésus. Il est remonté au gapa na Nzambe. Ceux qui déjà boti moi na yo comme Nzambe ni assez. Et ça ne le côté ko le pas moi no sans que le pas na yo. Biso biso to aba Nzambe. Ndenge ozala posa. Ndenge oza bozo reconnaître que c'est que tu reconnais Jésus-Christ et ko écraser ayo. Te Jésus te. Ozo reconnaître lumière ya Nzambe. Avant tout comme wana na Nzambe to ba non na Jésus. Lumière à Jésus. Parce que yo za poso ndimisa ngai Jésus en tant que ngamo ko na sala mabika musiko. Yo za libre. Ngala lobi na pesa ka batu porte-monnaie ya mystique. Porte-monnaie mystique. Merci. Pour kasi comme un mystique pour eza eloko ezomona na te. Porte-monnaie za ki na eloko te pas ekomi na mbongo, ekomi mystique. Mbongo wana pe eza na condition te ko liango jour nango esila te. Mbongo wana bandani ba sala ba fe utaka wapi? Utaka na Banque mondiale. Ngana pesa Banque mondiale wapi? Banque mondiale o ya biso ya monde. Tika. Mbongo mbongo vitesse nini ezoke mettre da vitesse andenge nini. Papa na ngai vitesse ya magie. Ubanga ngote. Si mutaza na Paris. Akoti na douche abwa ki pam pam la mukambo ya komi na ko. Wala za théâtre. Wala za gag to monaka. Mais en réalité te. Réalité au biso to mona exemple. Eza gag te. Siko esprit kolongwa ndenge nini ke banque centrale ile ezongi. Na butu moko. Olongwe pe awa na Congo ke fina mutaza na poto kingo. Yo so salango. Kasi na longoka na kesa mzana miki. Na minute amke. Omeka ndeka na fandi bo. Dozo bo mabe bato. Te ko bo mati. Finaka. Yo zo ngaka obi maka uza bon. Te ko bo mati. Zala nde zawadi. Aza mabe andimi mabe na. Na monde nanga na sala ka mabe te. Moni so différence ya bino na bazawadi. Batindi ngate bongo e pa ba ancêtre. Bozoka nde mona ba pasteur. Ba ancêtre batindi ngai kende bongisa place bandeko na yo bazoluka solution bazozwadi. Yango ka message na. Donc nazaka na pour ceux qui na lobi na ya ko sala publicité nanga. Papa naza nanga déjà bien. Bien na vivaka bien. Nazalaka bien. Na liaka bien. Oza prêtre to to mona yo. Lo ngai na simbaka nani we ranson. Mais yo na makolo chemise les baté ngai na simbaka ba grand homme na tambola na mutuka bien na ndako bien na vivaka bien to mona na mutuka nezo kita kasi mona lobe mpona sala ka musala na ngai bien to yebi mais sikoyo eloko na zo na bizarre pour comprendre biso expliquer biso faire comprendre biso ça que esprit elongo na vitesse que banque mondiale et ezongi ezimbo na porte-monnaie ozomona tiko zo kosa ba tala yo seconde minute mais seconde papa esprit wana agisaka ndenge nini esprit aza yango na pesaki donc na solaki na ndeko moko aza na Afrique du Sud aza moponami oyo fa bondela Congo atalaka baémission nanga nani wana naloba kombo neti ozokima baquestion nanga na besoin na bimiso matière mais nazosakima yo olobi vitesse ya baancetre kasi na mpeso nanu mwa témoignage wana mpo na koya nanga na vitesse na yango wana kaka aza na demo moko abimelaka ye ayaka kotikela ye pouvoir mais ye aboyaka kozwa pouvoir wana ayebisanga maître aza na vitesse moko ya seconde donc mpo na koloba vitesse ya mystique eleki ata lisasi na mbango mpo na minute oyo nakolobaki naosala voyage ancestral même yo posa awa no ba voyage ancestral omonaka pa olalita okomi place moko boye omona place moko na monango kasi eza déjà voyage ancestral âme ya mutu soki nano ebimi na corps te okolala te osala insomnie âme fo ebima na corps mpo nzoto epema siko ndenge âme ebimaka ekendaka kotambola vitesse oyo atambolaka komaka tati na bamikili omoka ote nalotaki ndeko na nga na mikili abele nalotaki place moko neti si na monango c'est-à-dire bandeko so ba comprendre bien pour moto aza na vitesse obima apparaître place mosusu aza na kati ya pongi mingi esalamaka na pongi na bato oyo baza inconscient nalobi boye bandeko baotala biso omoni makambo oyo baza très important ngana olinga tozonga na spiritualité merci mais okimanga mpe baza na posa bazalaka mpena na posa bayoka oyo sikoyo c'est-à-dire moto aza na repos nde aza na possibilité ya bimie ake apparaître na bisika ebele aya zongi eza nde moko mpe na porte-monnaie ndenge ezosalama merci bongo ok eya bongo sikoyo biso oyo tosalaka bavoyage ancestral ata ndenge naza boye physiquement mpo naza conscient nango
Vous comprenez? Kende na vanda boye. Na kende osale la moto osale te. Ta na zawana. Ta obena tindi ba esprit ba sale lo. Comment expliquer eloko bazuna spiritualité et bimi physiquement? Kasi ba kezwango na spiritualité mais et pas na yo foye bima physiquement. Po yo et ça la marandenge ni. Eza donc place wana euti na nini? Euti na droit oyo pesinga. Po yo za na lovila na oza na ba ancêtre na yo. Droit oyo pesinga. Omoni droit que salela nga boui opesinga déjà accès. Na pena ebiso aluka mo eloko moko ya moketo somba matériel. Mutoki na yo nde muto pesi force. Po mutu no ça na chance. Lupemba na yo. Oyo ya yo. Yango bancetre na yo bapesi biso accès po bancetre oyo basalelaka yo mosala mpona nini bozalaka so neti bosalaka oyo multiplication bozwa motoki ya moto bopangusi nano bofini mpo bokomisango mbongo motoki ya moto ejoura nini motoki ya motu yango nde esalaka moto aluka mbongo yango okozwa mbongo na motoki na yo mbongo déjà ata tiango motoki oyo tobima te oyo déjà uti na poche na oziango na motoki po parfois mosala osalaka otokaki siko bandeko oyo neti par exemple oza maître na otuna baquestion eza très important moni eza na bato baza na balabala baoleka amoni motu moko asenge mbongo est-ce que eza na possibilité motu wana mpe ayibe mbongo ya vie ya chance na ye mosusu okozala kabeli ayokele mawa est-ce que na ndenge ayokele mawa est-ce que akozwa mpe motoki ya vie na ye akobenda mpe ndambo chance na ye yango omonaka eza na mwa enseignement moko na ngina apesa bato soki olingi okaba salisa motu moko ata mosala moke kolingaka kokaba direct te ocomprendre kokaba direct te papa na luka mwa 1000 francs sombelanga na mai omoni geste wana kasaleli yo tanga koya zwa 2000 ozino mai même omilate mais moi geste wana osalisi ezo sala déjà lokola asaleli yo service yango foutier ezo sous direct OK ote lukela na mwa boni te kata mo makasa oyebi na OK muntu fo kata mais kata mo makasa obezo ba biloko ya mike bwaka kuna tanga zoya ozo comprendre eza secret mnene zo faire ça pena moi ngana za wana pona ko enseigner eza déjà moi eloko mais soki direct au mona mikono na mona nti makambo na ngape na mabiete akesale bo bato basinga ba 1000 francs na bazando kabelanga yaya bapesaka bango to bapesaka bango te kopesa okopesa pe intermédiaire okosalise pe mo musala même nga na minitra na wende batebele oui nasungaka ebele mais napesaka ya direct yango na kaboli pe mo mayele wana pe baninga kokaba ya direct na muntu oyo yebiti po toza pe na ba demo oyo bazotambola bakoma demo perdi aotambola na nzoto ya muntu très bien muntu bazo utiliser na monde des ténèbres Olanda ya kenda kako senga potanga koya apesi yo pesi ya ebele yo zinoko ya muke osaleli no ba chance abat voilà yango na pesi mo enseignement merci beaucoup to na suka ya émission na biso tribunal bande rosa ke belé hotel la biso na otika la mettre 2 minutes à conclure après numéro na contact pe alo bali susu objectif to mission na ya ko la mission o ezaki nini pour to ba kozonga à la prochaine fois bon merci vraiment bande konanga ba ali bana mboka na ba obo na kati ya mboka maître David yeyo aye pona ba solution na bino nyonso et puis pe batu batindi ba ndele te batu batindi eza ba ancêtre na bino ba koko o ba bota ba mama na bino ba papa na bino bango nde bazolela na ndenge bino bolela otindaki mbongo opesaki mbongo na makambo ngo esalamite et pas maître David orozwango ya naturellement sans condition koko bon côté alingaka pasi ya koko na ye koko nyonso alinga bonheur à koko na ye ato za na posa code ya famille ozongo naturellement ato za na posa ya porte-monnaie magique naturellement sans condition oyo sko ya biso moko ya ancêtre na bino ato za na posa portefeuille du bonheur ozongo naturel famille zo évoluer te famille makambo eto tambola te ba blocage ba freinage et pas maître David ozo solution maître David soko lingo contacter numéro neza plus 243 89 31 39 725 plus 243 89 31 39 725 contactez maître David na ba problème ni on se so déranger bino na ba problème ni on se so tungisa bino bokozwa solution maître David éclaircir makambo ce qui peut comprendre te numéro ya mwana benga ozana posa kozwa sous enseignement benga na kopesa sous enseignement ba ancêtre baza vraiment na ba besoin na bino maître David a éclaircir ndeko mobile abimana ndeko mobile te oya simbaka muntu ayaka koloba na TVT
Binomoko bo réfléchir, bo comprendre. Ça va, merci, bye. Merci beaucoup. Landignon soya télé lisanga na yamba ki bongo maître David au Perzaki maître spirituel. Bandeko boyebi ba chrétien bele bozo à travers le monde bozo se poser question pourquoi monsieur le juge Mikolo Yamikaka ba maître spirituel. To bandaki na bango parce que c'est très important par rapport à basel nanzambe oyo ba se comporter qui mabe. Bonga ki peto beng sa bango pour que ba mengana on repère ça biso moins éclaircissement par rapport à la spiritualité ni bango bazomo ni la bango et bon to zong et les suspect ba pasteur pour te boza conclusion sur ce pele na émission oyo comme la biso to benga biso numéro chaîne ezali wana affiché na C numéro na ngape ezali wana bandeko nyonso balingi ba benga poto solo na bango ba ko benga pe mupandi bokomona numéro bakomi invité ezali ya maître David ou ezali affiché aux en Belgique, Allemagne, Italie au kota contact benga ye directement na numéro na o ezali wana ngana bino to kuta na bongo na même plaisir na émission goya mais je dis déjà un grand merci bongo na Eric Mandala mon boss patron ya Valère ya cher Abedachour merci na yo merci na communauté nyonso ya ba diaspora au balanda biso na Afrique du Sud, Allemagne, Belgique, partout dans le monde entier. Bon continuez à s'abonner. Bon continuer donc ça c'est plaisir à trouver monsieur Zaki bongo tribunal avec monsieur le juge to je zoya mais j'étais toujours dans ma boucle pour nous ça je vous dis déjà bye bye à la prochaine.